boss Idriss Iro Kanamoura Lukoki OL Idrissa Tech TV Oyo ya mama Sharufa Nelela. Seigneur Jésus-Christ. Merci beaucoup na balandi ya chaîne OEC Pelisaka Bino chaîne Bolinga Makasi Idrissa Tech TV. Tozana toujours pour na bino, toza pembe na bino ndena loba toujours soko baluki ka boyo moni moko baluki boye na sima donc partout place bokota la bando mona biso. Bienvenue na émission na biso l'art et l'artiste. Tozo continue toujours tozana bino jusqu'au bout. Toko lemba bino tendingi tolaka bino donc tozana bino penda ernion surtout tozana makambo belé ya kosala lelo ngana bino esika moko oyo zana ndako za yo moko mama zolamba na cuisine partout za na chambre bengi obi makambo yango ekoki ndeba lobaka c'est la presse qui gagne. Quand tozolo ba presse tozomona directement Idrissa Tech TV presse eza na kati ya Luanda tola la kate jour et nuit toujours pour na ba information na bino pour na ko sepelisa bino en tout cas to manga ko bateke toza ba umbu toza ba servante na bino ono surtout boza kana poste ngwana e komela ka bino na bandaku yo oza na bureau oza na musala partout là où vous êtes ce que vous avez loko moko bonno ko démoraliser à travers émission oyo vous trouvez consolation. Na ou attend un problème aux obéis ça montre à travers émission qui trouve une consolation certaine par la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Tokobeta pena masolo tokosolo na bato mwa mingi ba ko défiler na plateau na biso na chaîne Idrissa Tech TV. Remerciement na ngani numéro 1 équipe technique oyo ratakate en tout cas tous travailler 100%. Tobi 95 qui était 98 mais 100%. On est là pour vous. Et premier invité na ngeza mutu obino boyebi boyoka kepe mingi lobaka kitoko mingi aza journaliste Efraka awana ITV Idrissa Tech TV journaliste fait Kabamba à part ba de bomo na ke ba émission ça ba novidade asa ba information o alinga pesa ba fan na ye o bazaka balandaka émission o trop tozana ensemble oui ensemble tardé bozomona fait bozomona fait musu bozomituna mikolo tozomona yeta zomona te elle est là asa toujours pemé na bino zana pona ko sepesa bino oui bonne tarde fait bonne santé ça va na grâce et munena ya solo veille holoko ki kana morado au sala ka bana ne bazala bien o mona ba peu de qui on a envoyé sur mon thème madité fait kabamba annonce no ezani ni pona ba fan na yo bato ba journaliste très présentatrice fait kabamba. Premièrement, merci Nayo, Katia Kanda, parce que au permettre les émissions Nayo, les art et artistes. La minute on est là, ça bon les artistes. Pour tout le art, tant que art au monde que art ezanini, ezako bende loko mo bona inexistence, loko mo ezalate au tient mon existence yangwana art. Alors la minute on est là, ça on est juste kolobela. Émission na biso oyo ezobanda kala minute na eko annoncer donc bientôt là dimanche à partir de 16h30 toza na émission na biso oyo eza na titre eza ko s'intituler comme Angola centrale donc Angola centrale donc na Angola centrale wana tout le monde a déjà dit que le centre na kanisi yo zalanda ko comprendre centre wana eliko lobani moi ba détail qui Angola centrale donc zana centre ba comprendre déjà ko lobani comment ba détail qui vraiment va nous parler sur quoi. Bon Angola centrale tant dans le bien Angola centrale eza ko englober nyonso tozo lobela nyonso na kati Angola centrale to ko lobela culture to ko lobela art
tolobela donc nyonso vraiment et kozala pe na ba genre ya ba émission eza ezoproduire conseil na biso ba africain na biso comme dit mon papa Ginzambe ba angolanga ok angolanga ezoproduire bango ba conseil ezoproduire pe bango moko bana ya awa ba conseil donc eza ko englobaliser si je peux le dire comme ça. Ok, c'est bien. Félicitations Fé Kabamba. Nabi qui a beau comprendre rien à dire, beau comprendre dingue journaliste na présentatrice il y a Idrissa Tech TV alobi Nabi qui a beaucoup manqué puis beaucoup ça la déçuté. Ah ouais, ça balobi la qualité fait la différence. Nous avons des journalistes qualité bien instruits donc rien à discuter là. Pose à la montée Mamade. Oui, merci beaucoup à part wana Fé Kabamba. Oui, c'est ba fan na mona déjà na musika ma mutu mo azo seka bira boneka na opisa mbote mais on so mona ete ko so lisela ok kaka na bike pesa za comprendre que na za ya bango na koloba ke bozala toujours branché connecté na chaîne na bino Idrissa Tech TV ya uroloko ki kana mura parce que awa na bike bozala vraiment formé de tout vous allez vraiment informer la nyonso na ko assurer bino en tout cas qualité ya musala eza ndenge mususu ato critiquer bango te mais il y aura une différence pour ezala kuto déjà différence wana existe déjà alors vous allez toujours connecté branché na chaîne na bino ITV bon mon d'accord ndenge faire lobby vérité ça la empêche ou qu'est-ce la moi pas si mais c'est important que baka vérité tous autres travail tout le but est que bolali tout le but est que bobi le côté mais si on travaille. Oui, merci beaucoup, merci Fé, merci beaucoup. Moi, en beauté, parce que pas bateau. Là, je profite, nazo profiter d'en passer à mon boss, mon général que j'aime beaucoup, Hiro Lukoki Kanamura. Et pourquoi pas saluer à toi, Silva Luzolo. Je salue également Papi Kosi, le monument de Luanda. Salut. Salutations à mon papa Ginzambe. Wabi wa simbi masolo ya parabolique na palanka Ginzambe apesi ba salutation na mon colonel Yvon Ilonga Chalwe apesi ba salutation na le boss Mayas la salutation na batunyo so kwa ba evinga iba ambote bile. Oui, merci beaucoup. Merci vraiment. Un grand remercie parce que accepter quoi l'émission oh là il est artiste et artiste amené le quoi l'a fait Kabamba. Merci beaucoup. Merci na Balandia là il est artiste. Merci na bato boyo kanga mingi bo pesa nga confiance bo pesa ngile ki ma casse vraiment ma casse yango en tout cas nzamba zo le premier pesa mena montuné sur tout ni sur ça ka ngolo ça ka ngolo bo mona so ba artiste na bino bazo de canapé de temps o boyo kaka oyo ka banzembo na mais on sala ka tout vraiment mais au cas où on est mais à travers cette émission à travers chaîne ITV Idrissa Tech TV tozo CPL Sabino tozo Laxabino batu oyo bomona kate même na ndilo zo kozo kutana ete mais na chaîne oyo pe na confiance bo pesa ka biso ya makasi to relaxa bino bango tozo la deuxième invité na ete bi qui fait asa invité na biso principal et puis tozo ba deuxième invité boko yo kaye boko CPL soyez toujours branché vous ne serez jamais déçus. Merci beaucoup. Sans plus tarder, invité à Soani Balazoya. Merci. Dès qu'on a eu le baquet, on a deuxième invité na biso. Ben invité toujours il y a qualité. Bon on a mis ça na bango, mis ça bon on a parce que beaucoup moins pour ça. Bon on a bango. Oui deuxième invité na zo benga Michigan. S'il vous plaît si la moi les canal plateau parce que bato bazana besoin ba yo kayo, ba mona yo. Michigaza nani réalisateur boyo kaka mo kachakanda si c'est émission grand merci na Michiga technicien sur le Michiga mazande ni asa couleur nini lelo na émission oh là il artiste c'est opesa occasion penza ya ko découvrir bato ebele donc ba opportunité ne ratez pas cette opportunité hein yo ozalanda ko porto zolanda na biki ko sepeli so makasi Michiga boni bien maman kasi santé et santé la nous au monde malgré mboka nous bouger biso mais siko ça va bien oh mboka bouger na telemika te to bouger kaka mboka telema pardon oui merci beaucoup merci na réalisation na équipe na biso ya makasi Idrissa
Tech TV et TV toza ana Michigan boka kombo na les grands caméramans monteurs partout azo travailler na kati ya chaîne o Idrissa Tech TV bozo kazo ko monde bozo Idrissa ngata ndeni ne pemeni me yo bomoni en personne asape na moi ko ba pona selon musala na ye ndenge a travaillaka yo oyo sana beso kuti yemi na tikele ka tant lo ba déjà sana beso sala ba émission ba clip ba nini nyonso to ko tanga beso Michigan azawa na zana pona ko sepelisa bino Michigan bazana posa ba yoka musalo sala ka nini oyo sala ka qualité na offrement oyo sala ka mingi atoza na ponyo lali babi Michigan ya ka yo wana hotel mina matos na ebiti oyo bana ba bato ba yoka ka mingi. Merci mingi le grand journaliste Moko Maman Kati wa Similwa na ngola Mouba. Merci. Merci mingi pour na ya mabiso ba technicien pour la tourner sur ma caméra ba biso penate. Merci mingi opportunité pe singa pour na le kana plateau na yo na Idrissa TV télévision plus au plus Michigan pe na lamba ka sauce bloquée. No expliquer pe na peuple ngola no la kati ya Luanda pe na Michigan ta technicien ya Idrissa TV Tech. Aza cameraman a travaillé awa Michigan mulasa aza soda commando pena o aza pena formé béret rouge pena o papa Mobutu no ba ex-président ya Congo Kinshasa pena Michigan so bengi na RN surtout a ozalawana pona ko sepelisa na qualité ya manifestation na yo jardin surtout et bembe feti clip tozali mobimba Idrissa TV télévision Tech toza complet toujours formation pena toujours kita na auto uti na libanda ba bongisi biso ka ba des fois mike na Idrissa TV monitor moye place mo ko sa musala to yaka na auto to yebi mais ba baksa biso oyo tozali sa pena ezala pena bongo na sepena boss na Idrissa TV yemoko Idrissa pena boss na ngai aza boss mo boy aza boss mais emo pa ko tuna cour tanga zo ko tuna cour zo la sona ndenge basimba ka machine pour matériel bat basimba ko lokot ba kanga appareil photo amona ka mto kanga photo mais azo la ndenge technique am sala ezalela biso ba Michigan te ba bula o monter te le Michigan mo fa libosa comme tado azo monter a sa filme izaka grâce ya boss na ngape singa chanson na pena mama bien tout ça pena misala. Oui, merci beaucoup. Merci Bandeko Batali na ko confirmer kama kambo technicien Michigan lobby. Ngai bukasa kana na yeba ki vraiment à part comme ça au journaliste mais na quantité na technique na komi ko filmer makamunyo surtout na tiba montage na bandi déjà. Le onga na yeba ki tene ko zon ana Idrissa Tech TV ezaka ka grâce ningi en deka bible lobby di asala ka grâce na mutu oya lingi pe na temps oya lingi ezaka likambu ya temps Michigan ezala mutu mususu akozala asana événement moko to sala 12h évidemment que ça na 13h so linga benga mazo mona monsieur ko ça trop tard te monsieur ba programme ça na benga ba ko ça ni musala monsieur parce que eza musala monsieur yaka moi surprise moko boye oyo kana kité soit na butu makasi vraiment bazana beso ba contacter yo pona moi manifestation moko na ebité ko assurer ba ngoni. Merci mingi Mama Kati nous eza ba moko ya auto linga pena ba takoza na doute est-ce que Michigan ko ya vraiment héros yo soit na lié bon Michigan aza soda tona bina za soda béret rouge pena moi na maina sima ba flindika balobaka Michigan so bengi na 1h aussi que événement mo za na 3h yo ne donc au quartier téléphone 2h30 na porte na yo nga sa ila andi temps nga na sa ila ta pour respecter nga na contrat nga so contrat na ngisa pena normal au mona ngai na ina juma matériel na ngai na komiwana na travail selon ba condition yo pesanga na ba condition yo na kata maison production na Idrissa TV tanga zo bimisanga Michigan koma na copie mona 1h to na 7h30 abina na Michigan koma place wana na ina signé fiche na ngai ya sorti na ngane na obima na matériel tokenda kati tokenda loko ba cameraman moté neti ozokendeka vuvuzela non fona ya pona kati ya maison na biso na lamuna ndako na bengi boss marché eza ndenge boss habité marché eza boye mais foya ko simiter ma responsabilité ndenge zo bima na matériel yo ebiki nga Michigan na koma na 12h nga fona dans la maison production na 9h na ju matériel na signé fiche na ngai to na ko signé fiche na nga na bimi na sala pena na temps o eza pena normal na ndenge client na nga fona servir pena na production na contrat na ngai donc on a respecté na contrat na air na ngai pour place na za na jeu de formation ya ndenge mondele ya temps azo biso que to kuta na 12h
mais na 12h ba bengi yo ngana ko longa ndako 12h te funa ba no sokola 10h 10h30 11h za da place ya lié parce que musala ezalé pour na sala balance ya son là la balance ya ba pose ya lumière na ngana poser ndenge nini ba calculer ba angle na ngana tala sala eloko na sala na za da inspiration technicien ko maka avant na musala o ja pas Idrissa TV la technicien azala mieux place déjà place wana événement ozala na respectera na air pe na respectera client na ngana contrat maximum. Merci beaucoup. Bilimo Boki, rien à commenter. Oh, nous surtout aux qui n'ont pas besoin de payer Michigan. Oui, Idrissa Tech TV, la qualité fait la différence. En tout cas, aux on a pour une surtout qu'à bon tout d'autres, c'est aux Kulamuka, tous au travailler, bah journaliste à ma casse, bah technicien à ma casse, qui déjà représentant à bah technicien, moi quoi bah au bah travailler à bah évoluer à na Idrissa Tech TV. Denga lobby que cause à la dessus, cause à la décourager et puis ceux qui ont un problème, quoi y a ta brisque, aux a besoin au benga biso, aux awana, au benga biso na 12h juste 12h15 tout ça déjà wana peut-être c'est pas omniprésent mais ça comme musala koninga musala ko travailler et moi quand baza berin rouge oui Michigan dernièrement na yo na ba atunyo surtout au bazo lando bayoka comme Michigan lo ba moni quand c'est Idrissa TV d'axi bino ba o ba travail ka bato ba sepelisa bien na bilili elengi ni par ailleurs bon mon kana katia Idrissa Tech TV. OK dernièrement na ngana lo bakaka bande on a biso ba congolais to benga ba retressable na kati ya mboka oyo na musala na ngai eza nango ni polémique so moni berère toza bato conseil to boya ngoti to yambaka yango za force ya travail ici multiplier vraiment ba numéro de téléphone biso eza wana bengi na bureau na biso to kozala wana conseil to boya ngoti dernièrement na ngana koloba eloko moko boye na kati ya musala na biso taki ba technicien ba ndeko na ba collègue na musala to respecter a boulot na biso vraiment to respecter yango so to pesi yango valeur pe ba to pesa so valeur lokola to so mi pesa yango valeur te yango zo mona ki ba to pe ba so pesa so pe valeur te mais to respecter yango nde to so ba performance ya sikande to ko travailler na année ouvrière pour to leki na année 2021 na ba covid-19 bono mo zo mona ne pays monde to kini mais to bi 2022 to ya na ba stratégie ya sika biso ka na Idrissa TV to za toujours ka world world déjà tokota na biso makamba bato te biso to landela biso makamba bato te po yemo boss no salo ba te numéro na nga Michigan eza wana affiché beaucoup monde na ko boss d'accord na ina bakisa kaka mukina makamba au technicien Michigan lobby musa to sela bato complet donc atatu donc ce qu'on se confie na biso na Idrissa Tech TV réclamation ezalate bana to manda ko sa to tikala ko mona réclamation te donc pour ça na yo et on des devoir na biso toujours toucher ba pas na donc vie na bino chaque pas ya vie na bino ba besoin na bino to zana pona ko se donc et c'est on a bino des devoir na biso o ngenda bakisa kaka na makamutekesina biso lobi yangwana oui merci beaucoup merci Michigan. Merci à toi mbote na ngana ko pesa na ko vraiment vraiment na bosanité maman na nga Fifi kusekana na bosanité petit frère na nga Gileti Mulasa na bosanité Glody Mulasa na bosanité Jepté Mulasa na bosanité Yemoko o batu bayebi kala mingi te makambo wana ezalaka Chana loba na yo Chana mère de mère ceinture pene za mabubu na ye bosanité bamasa na ngai moko image d'Angola na kati ya kabinda na bosanité moto mboka moko bo asoutenaka pena bata minene na kati ya mboka yo oyo Angola mwasi na ye napesika mbote mama Samira na bosani te bamasa na nga tu ya les fans les arc-en-ciel archange de Weranson na yebi ke lelo dimanche ya lelo bozaka na kati ya réunion apesi no mbote Fatou Boa Vida babenga ye makola gâté longia formage macaro de la chance Michigan peso ba mbote place zali mauvais anape ba mbote na merci à toi. Alain Papa Popi, merci également à la famille Moulessa, Tanti Moulessa, Nana, Nene Moulessa, Tikanza Mapa Moulessi Kozali. Oui, na pesi mbote na boss, mon boss David Toko, na Kacha Mushinda. Oui, na poussé Mouki, na Moni Papi Kosi, le monument de Luanda, pourquoi pas président Pedo Mbemba, Bata Solo, vraiment tout le monde na Kacha Luanda, Bangwana, Tikanza Mapa Moulebino, ici Kabozali. Merci beaucoup, Michigan. Bon dimanche, de bonnes choses. Merci à toi aussi. Merci beaucoup. Merci, oui, on est là, on évolue dans l'émission Nabiso l'art et l'artiste.
Dès que tu as dit art, baby art, et le comment ça quitte même sous qui est congolais, ça na art nanjoto na nyoso no soto makaka et le côté toza na troisième invité na biso oboyo kaka mingi boza ko sepele parce que boza ko bete peut-être maboko te ata maboko moi mukie na bike na omona yo na omona ozolanda ngai awa en tout cas merci na ndeko landaka oui prenez place merci. Boa tarde, papa. Sim, boa tarde. Oui, tudo bem? Sim, tudo bem. Seja bem-vindo. Obrigado. Oui, nous partout dans le monde. RDC, Congo, Brazzaville, Gabon, nous en Europe, les États-Unis, nous sommes toujours pour nous. Autre bien des salutations, bienvenue dans ce lieu, bienvenue. Brigade Vanessa Ali, merci, apprécie, merci Nengaye. Aza awa évolué à mais trop de portugais, c'est plus que catholique. Cohésion des akitoko, beaucoup yoka épée, on se comprendre kaka, nous surtout aza artiste ou aïbani. Merci parce que vous savez banzi bonne boyoka mais pour ça nous bon monde. Parce que ni beaucoup comme on est les cas avant la chaîne o yakitoko o boningaka mingi Idrissa Tech TV. Avant de continuer toujours un grand merci. Papa boni ba évolution ya orchestre ya musique. Sim. E agradeço imenso pela oportunidade e também pela graça que me deram hoje numa linda plateia de Idrissa TV. Idrissa Tech TV. Agradeço imenso. E só para quem não me conhece, sou Bibi de Panda, um jovem conhecido como José. Mas ultimamente sou artista musical, faço música. Oui, as artiste asalaka musique awa asalaka musique ya makasi o ayebi na biki ya boyoka da banze mona ndeka tozosola boye bo découvrir nze mona yoka keza déjà ezaye wana aza awa na site episode ya chaîne episode ya Idrissa Tech TV to ebi kende to lobaki toza ko toucher chaque part ya vie na bino oteli ko biso to tiwana pona ko sepesa bino eza devoir na biso papa sikoyo na musique osana étape nini osana studio projet na zali osala ba clip to ndenge. Já estou a trabalhar mesmo no contexto, estou no estúdio, estou a trabalhar. Já lancei a minha primeira música que já está disponível nas plataformas que estou a promover mesmo. E já tenho um videoclipe também no YouTube. E ultimamente estou aqui para mostrar o meu trabalho. E como nós jovens hoje em dia temos talentos, mas às vezes apoio é que nos falta, porque uma mão só não se ajuda. Quer dizer, sem alguém se ajuda na sociedade, não vai longe. Ok. Então, oui, ajuda, tô sendo uma equipe técnica, eu sou Idrissa Tech TV, basicamente extrait, imagine a banzimo ou a yembi na studio bom tô na sushi na platô na biso. Hoje mais outra vez que você já me enganou. Hoje mais outra vez que você já me enganou. Há besteiras, já não aguento, já não aguento, já não aguento. Há besteiras, já não aguento, já não aguento, já não aguento. Sacrifício que eu lhe dei, magoar ser humano, hoje em dia não importa ninguém. Estragaste a felicidade que hoje eu lhe dei, magoar ser humano, hoje em dia não importa ninguém. Então já não lembra do sacrifício que eu lhe dei, magoar ser humano, hoje em dia não importa ninguém.
Depois eu entendi que são obras de natureza. O mundo está zangado, quem ama não merece amor. Eu sei que está doendo, mas amanhã posso esquecer. Amor, vai, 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 deixa-me em paz. Amor, vai, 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 deixa-me em paz. Já não preciso de uma relação falsa, porque a mentira é demais. O que é que eu falo? O amor já não me entendes mais. Já não quero mais, deixa-me em paz. Já não quero mais, deixa-me em paz. Já não preciso de uma relação falsa, porque a mentira é demais. Já não preciso de uma relação falsa, porque a mentira é demais. Merci beaucoup. Retour sur ces plateaux. Nabi qui a posé à côté là. Ah yo ano moni, au moni tanti moni sur table. Ah nzemo déjà na yo kango yangwana. Donc yangiza yo wana sur place beaucoup comme on a kama kambo na chaîne Nabiso Idrissa Tech TV na émission Oyo. Oui papa to moni vraiment c'est à féliciter. Aux a évolué très très bien vraiment. Oui, n'est parce que première nzemo na openza Oyo c'est parce que bazo mona na studio bika ba arranger faut comme bien mais balba mona yo en live vraiment moi. A capella mo bi osala ba fan première on dit mon au sali na vie na bi que ça en portugais toujours e a música é cantei falei sobre a traição que é disse hoje mais outra vez que você já me enganou, a besteira já não aguento, já não aguento, já não aguento. Então já não lembras do sacrifício que eu lhe dei. Magoar ser humano, hoje em dia não importa a ninguém. Estragaste a felicidade que hoje eu lhe dei. Magoar ser humano, hoje em dia não importa a ninguém. Acho que paramos ali e para quem gosta da minha música ou querem mais baixar, porque a música já está disponível, é só seguir a minha página Bibi de Panda e ali página do Facebook, pode até tem um link já para baixar a música. Oui, c'est bon, je sais nabi que ozana maboko moi kitoko suis par ya kitoko koyana Idrissa Tech TV. Tu bi que zamba alboso te men ndenge ka koleki awa tu bi que ozaba appel ozaba promotion oyo zo luka kozonga na chaîne oyo otapela côté te accélérer te na koya awa na Idrissa Tech TV nabi que tib oye awa oyo ki on déjà que awa to sala ba promotion ke na musika partout dans le monde ata langue o babi portugais te ma partie ka ya voix ozaba producteur ozaba sponsor et ba ndoko ba yo ki te moi extrait ndoko pa le bi que liboko moi ko sala penze le côté mais tout ça na main dans la main au ACP dans musique ACP na art ou akoki ko soutenir hier de près ou de loin papa na biso numéro de téléphone contact as besoin à mon yo facilement parce que ba koko ya pe à partir de très actif tout ça ba numéro même nous ça ko ya pe à son nom en direct on a numéro na on a ba coordonnées o meu número para parceria é 935 41 72 98. Que é Bibi de Panda, repito a mesma número, 935 41 72 98. E não esqueci a minha produtora que está sempre comigo, sempre estou a aprender com ele mesmo. Por causa dele também, hoje em dia estou aqui, é por causa dele também. Agradeço muito a Casa Zimba, sem esquecer mesmo. Ok, Casa Zimba, Salina. Là, je profite de l'occasion pour saluer l'ingénieur ici, Casa Zimba Iwana. Oui, sur la musique, au salaka, musique, moko boy, ya rumba to, bina rapena ba danse, musique puis à chouer za la raté, za toujours kaka ya rumba. Moi show, moko bina. Ezali? É mesmo, eu faço a música, me inspiro na música e qualquer estilo consigo fazer, porque
Ultimamente, no contexto, tipo, o meu primeiro álbum que estou a tentar, e mesmo assim com uma mão, só a trabalhar sozinho, e a Casa Zimba está sempre comigo, de pegar sem me deixar. Mas eu faço mais Kizomba Semba. Kizomba Semba, nós sabemos que é o nosso estilo nacional, que é estilo dançante também. Yeah. E só isso estou mesmo a trabalhar, como ainda tudo é princípio, estamos a preparar mesmo apoio para poder ir mais além. Apoio kuya na ngo tengi to kabwana afato kabwana ngi na banzimbo no nzembo nini penza oyo ninga mingi oyemba ngata demo pabi banzimbo oyo sala o so sala mo penza usepela na ngoma kaso bentu kanzimbo oyo na ninga ngoni a minha música que toca, que gosto, que hoje em dia eu disponibilizei e consegui me identificar como um artista, é a música Janão. É a mesma música que está em promoção, que estou a promover, que é a música que toca na alma. Quase todas as minhas músicas eu amo e gosto das minhas músicas, porque nenhum pai nasce o filho, 2, 3, 4 filhos e dizem que não, aquele filho, ou tenho mais filho que gosta, ou tenho mais filho que ama. Não. Eu gosto de todas as minhas músicas. Na promoção aí. Sim. Embora pessoas como uma coisa, o inspiro embora. É a música que eu acabei de cantar aqui. Falei, então já não lembras do sacrifício que eu lhe dei. Magoar ser humano, hoje em dia não importa a ninguém. Estragaste a felicidade que hoje eu lhe dei. Magoar ser humano, hoje em dia não importa a ninguém. Já não preciso uma relação falsa, porque a mentira é demais. Ok, très bien. Ni par ailleurs, makamabo to monoka awa, tolo bakana misala tolo bakapamba te si on travaille. Qui musique on habite que toza ko sepela place bozali papa to mo ki pe na suka na biso salutation na bambote o bazolanda na bato baningaka ba bonne musique. Primeiramente agradeço Idrissa Tech TV. Agradeço imenso pela oportunidade novamente. E um abraço vai lá para casa, para os seguidores desse canal, desse programa. E um abraço para todos, para Angola inteira, para os que não me conhecem, também os que me conhecem, porque temos muitos amigos, muitos irmãos por ali que não dá para citar nomes. E não esqueci o meu design, o Shaya Bro, que é o meu irmão, está sempre comigo, me apoiando também nas redes sociais, publicar do meu trabalho. Muito obrigado e agradeço mesmo pela oportunidade. Agradeci bastante. Muito obrigada. Deus te abençoe. Merci. Vous savez, c'est l'émission L'Art et l'Artiste. Là, je vous rappelle que c'est l'émission Oyo. Et c'est le cabine Makasi, tout le monde art, tout le monde à part artiste, il y a beaucoup de choses à se présenter. Azo like ça, œuvre naïe Oyo. Azo ça, œuvre et tout quoi, Makasi mingi. Merci beaucoup. Merci, je vous en prie. Oui. Merci beaucoup, merci un grand merci na chancelier Pedro Mbemba et pourquoi pas ma famille chérie que j'aime beaucoup. Là je vois Aziza Bokolo, Joe Kanda, Fina Kanda, Sheila et pourquoi pas Magali Kanda, Malunga, Maman Pasteur, que Dieu vous bénisse là où vous êtes. Ma famille chérie, je vous aime. Na Krakabine, au bon matin na Krakabine Makasi. Oui, pourquoi pas mon pasteur Loulou Waou, un ministère combat spirituel et pourquoi pas ministre Antonio Amnesty Église Mifiti Kanzamba Pambolo Esika Bozali. C'est toujours qu'évoluer ma casse, comme on a dit que vous avez CP dans ma casse mini. Toza yamba soso invité na biso mususu mingi pe boye bien aza invité o abeta na ba orchestre pe ya minene na kini so bomoni boko ba ezande aza na Luanda boluka kete botati na ba torche botaba nini ba lampa d'abord luke me bomona kete mais à travers chaîne Idrissa Tech TV bozo mona ye boye bien nazo benga invité na biso
azoya tosola susu masolo ya kitoko makasi tozana yo oyo ozobelela ozolala watomeli na okisiti nayebi ke na émission ozo déjà guérison yo oyo bakosolo likambo ozana susu kwa même kobima to mosali na wango te tika retrouver consolation tika nzamba défendre esikoza parce que c'est toujours là, c'est la vie faut to gwenter na kaka parce que ne espèce la quantité mutu à permettre yo ozwi sa moka mabeti kan nzambe a consoler mitema na yo Saint Esprit akota na mitema na yo nyonso on normaliser ngomo na ngoma l'amour. Merci à l'équipe technique il y a Idrissa Tech TV là, je vois mon boss Irolukoki Michigan, que Dieu vous bénisse là où vous êtes. Oui, nous sommes invité na biso azali 4 invités azoya na plateau baby pe malamu baby malamu na mike bozo sepela bozo mitunati yo zotala ngozo ezana na ngolo sezana ni kamite bozo mona yibi invité na biso koki ko ya lisusu aza toujours artiste au bino bodinga kamingi. Oui, merci papa, je vous en prie. Hein papa koko kotanao. Oui, ok. Dès que le bec en sauve au monde, si peut-être aux zones yende à mon en web. Beluka qui partout, vous zapper dans ma chaîne par-ci par-là, mais bon, mon était mais grâce il y a chaîne au bando, mon abablé, mon sous oyo. Boluka boluka nandia, bon, mon raté mais Idrissa TV, Idrissa Tech TV, à zone qu'on a quoi répondre dans le bac qui kaka. Pour ça, na bien les devoir na biso. Oh, bien bon, na kamoza devoir na biso tout ça là, toujours pour na bien. Papa bon. Bonne santé. Par la grâce de Dieu. Ah, bazo luka yo, mais est-ce que na ministre ba mon est bazo au CP là? Si, na biki bande beli bane se on va. Beli ba monanga. Ba mona okala, ba biende. Ya comment? Ok, na ministre na bwa kimi sukuna na mushinda na kafufu na moni le boss des boss David Toko ya yanga na tikanza ba pambola esika ozali toza ana artiste monene o ayebani abeta pena ba na Kinkester menea partout azana pona bino boni ba mouvement ba bossa ndimo ka kano embeli RDC ne tombera jamais. Boni c'est donc jamais zo sala pona RDC. Zamba Salama grâce à un message moro pour la RD Congo. Il y a une occasion il y a une mélodie, mais la commission message en commission la mélodie. Ok. Pour faciliter. Maintenant soit comprendre. Maintenant ça le message. T'as la niveau A. Va comprendre. On a le backup le message peut comprendre comme soit une mélodie pour race nous soit à comprendre. Oui oui. Nos artistes. Donc, c'est des éléments matanga seulement que on a fait. Je te bien absolument comme on a même sous babosa ni comme on a yo. Na expliquer on va appeler ça. Babosa nani sous moi d'asimi mutu pas azali. Na mona kala nani sous. Bele baba sous baozala. Bamso déjà ba yebi déjà place. Ba yebi. Ba yebi. Sous ndena on rappeler. On rappeler ba. Yo bazo rappeler si ko zalo na est comme déjà. Ah. Ba yeba ngami na kombo ya breveté disons breveté pour les ngana baba ko sana na banda mais to so tan belé bena pour on peut ça faire batezali pour moi on peut ça faire biographie na flash moi flash breveté gizenga na minute oyo kombo pezanga na lingi mingi oyo lingi mais on va pas en pesa te frère Philippe déjà pour changer de gars zamba sala pour on les grâce frère Philippe pourquoi frère Philippe? Donc, on a peut-être une véritable combo, mais bon moment. Quand on a personne de musique, on a une musique profane, on a un combo qui se c'est un véritable combo, on a ici à Bimisi, véritable combo, on ça. Frère Philippe. Oui, frère Philippe Tomoni, oyembeli mboka. Tu dis qu'il y a pesé kaka à critiquer kaka mais ça n'attend que la biographie n'est format à cause de temps. Je connais toi dimanche prochain il y a un accord de sur biographie beaucoup comprendre frère Philippe a tu vois puis tu comme pas au Kenya wapi na nzambe donc on a dit que nzambe ratakate bisika yesuza et banaka frère Philippe oyembeli mboka. Nous oyembeli ngo na tendance nini oyembeli mboka na parti présidentiel to on peut se valer pas ba opposant. Donc, on a pour sensibiliser le peuple, on a ciblé le peuple congolais tout entier. Le message nous avons fait que tout ça bon moko, on Zambé jamais à Pambola Nambi. Tout place Bazana bon Kabouani, Zambé y a
kasi na boka bwana nzamba ya kate koyina na oyo za ba n kati na bino nzambe place na ozala te nzambe akotaka intervenir na place bolingo eza oye moko aza bolingo fo bolingo sikoyo peuple kongo na osengaka biso tozala bomoko tozala bolingo ata tomona na baklasse esi bato nyonso bakozala balakisi molakisi fo azala moko baeleve mpe bazali soki topekana biso nyonso tozala bamaître parceke nana opesa frère Philippe bato baa baa na posa kaka bakota mo place tozali balobaka nzembo baposa bayoka nzembo yango mais masolo déjà bayoki mais tobi to bafrère Philippe mo extrait ya nzembo wana ya mboka toyoka ngo tosepela mwa moke donc nzembo ya mboka vraiment bakosepela oyemba nano mwa moke ata nzembo mpe kitoko awapi ndabona ngo tia commentaire bino moboyoka eloko babengi liwa passage obligé na vie ya moto nyonso soki basombaka liwa mbele tosi tosomba kala liwa oyo eleli de diparti papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba mbele nde akufaki te mbele si tosomba na motema malamu azalaka nango mpe susi ya peuple congolais le père de la démocratie atika biso na mawa omoni bino moko na basacrifice nyonso esalema mpona kongo na biso nzambe nde moto ayebaka ngo moto ya mokili te na kotala justice na nzambe ya maponama likolo na se Félix Tshisekedi Antoine Tshilombo mokonzi ya ekolo kongo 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 na balosambo na kolela ya peuple congolais nzambe basantu nalola kitisi mawa na ye aponeli biso mokambi malamu présence ekutu koloba te na baide na ye ya malamu biso banso contribution nous voulons un Congo fort uni et prospère tribalisme ekutu toboyi il n'est jamais trop tard na mokili peuple congolais baosepela kitoko makasi kitoko félicitations inspiration na ezala moto moko apesi yo nzembo to inspiration kaka nga mpenza ezali message mpenza nga nazwaki mpe nzambe talisi nga mpenza keno oyo ezali mpe meme nga nde naza bolo na nkombo ya nzambe bapenga message oyo naza komona mabango neti baje moko bato basali batripote baje babimisi mokonzi ntango naye ozwa message oyo on comprend que toute autorité vient de Dieu. Toute autorité vient de Dieu. Biso nous tout photo dans la cima. Tous en cima, il y a président Antoine Félix Tshisekedi Béton. Opposition, opposition, c'est normal, il faut ça. Mais na minute ils ont une conscience peuple monter na moto tous en abo moko to longola na Congo côté ba bombango. C'est quoi il moko président de la République to kokate tout. Il moko il faut biso tout tient maboko. Merci beaucoup papa, merci Ndimwaneza Kitoko Makas Nabi Kanzimbo Oyo esepelisi mes copines préférées Fatima Lokwa, Angèle Mbombo, tika passe Bozali des gros bisous à vous. Nzamba pambola bino sika Bozali et Nzimbo esepelisa Papi Nkosi les monuments de Luanda pourquoi pas quoi dans Boka o Gisongo Bolamba Bosa ngata mukolo makote kata kana toujours reconnaissance na oyo sale moko yebi etalika nzambe moko yebi papa na biso pa nzembo oyo yembi wana en tout cas ngape naza convaincu penda ndeka bible lobi toute autorité vient de Dieu président na biso Antoine Félix Tshisekedi nzambe apesi biso toyebi ke Congo ekobonga au nom puissant de Jésus-Christ nzembo oyo yembi wana eza malamu mingi mais frère Philippe était chrétien à part on nous a bandi musu oyo yembi du créateur na yo ça nasalisa 8 titres eza sikoyo nzembo oyo yembi yango nano obiza inspiration ça n'intérêt nini msupe oraisonnabi na meka nano ko toucher nzembo oyo makasi msusu mwa président ko kiko benga ngana ko ozata mo enveloppe na ngato ni soit oyembi kaka po nzambe ne mutu inspiré oyemba ozana intérêt mo côté merci vraiment na question bien merci nabi bat memba pe na makanse bon baza msupe intérêt mais ngai kutinga ngana za national ça nzembo nzambe na yo inspiration de national écoute ma pasteur papa naza aussi am sala accept pasteur que je salue en passant Roger Agostino OK na yebisi papa na j'ai message mo
c'est comme on a freiné na mosala ya nzambe mpona baconfinement na profite na contribution na nga po biso na ensemble de saint tozwaki ntango bondela mpona tozwaki ntango bondela mpona na mboka c'est après kobondela tanto sisi osambwana ngai na ozwa message oyo nde namoniki nofuna te ya peuple bandeko na nga po tozala bomoko po nzambe ayopambola biso yango nazwa likanisi wana donc banzembo ezali banzembo kutu wana mwa kutu naloba eza te nayebi ke bopamba nango soki kutu oyo nasali contribution nayembela peuple na nga peuple congolais bakonzi na sinclan oyo ya nzambe oza nde oyo kutu yo ozosepela nango bon nayebi bandeko baza bakosepela makasi sikoyo. Merci, excusez-la, je vous rappelle que c'est l'émission L'Art et l'Artiste, Toyambi, frère Philippe, Nabi qui a boibé la commune de l'émission, frère Philippe Toyambi, toi qui déjà Nzimbo, Ayembi, Nabi qui passe vos alliés, vos sépélés à Makasi, et ça, Denga le déjà inspiration Ratakata, Mukiti, frère Philippe, Yamwa, Nenga, et Sunze, mon abisso, moi, quand on me qui est Nasuka, là, vous savez, les bonnes choses ne durent jamais. Denga que les jeux, tant, Taizambo, Nzimbo, Oyembi, Nzambi, Bana Nzambi, puis Bazana, Bazoninga, Bayukayo. oyo embeli nzambe ate ya moki nazoyemba me nanga otenir napesa nano merci eloko nafana yango lelo ebande mais ti tosola ezomata yo efale natondi nano nzambe natondi nzambe ndenge akutinga na bien na chaîne oyo merci beaucoup nzambe aza mettre ton na circonstance tozali na losamba tosisango lelo dimanche toza wana penza mpona bino nga penza personnellement naza wana mpona bino je suis là, je suis dispo makambo tozosala na bino ezalaki na bapriere na ngai ezalaki siko nzambe akotisinga na bino lelo oyo makambo ngai naosala mpe nga moko te ifo bino toza déjà donc Idrissa Tech TV en tout cas nzambe amona bino amona mosala na bino elongo na kaza zimba paye wapi oyo ngai nasala mosala oyo bino oyokani bosoutenir nga vraiment nzambe na nga apambola bino misala na bino ekebisi mai nayebi deja nakomona boye naomona deja yeno oke mosika na bino makasi tina ti makambo eke mosika amen kangaka data lelo na biso makambo yo moko opesa mokambo so olobango. Merci papa nzamba pamto merci balandi cette activité atemuki oyo ezokomisa nzambe nasali album naza na chantier nasali album titre nango eza mbotama esika omoni kolongwa na monde ya molili ti okoma na éclairage donc nde message nzambe apesaki ngaki yo fo yemba ndenge obotama esika po bandeko ebele baza na jusque baza na molili neti yo ndenge obunga nzela ebele batikali kuna baza kobunga sikoyo fo yemba message donc titre nzambe apesaki ngaki yango wana botama esika nga nakoma vraiment na esengo na motema mpo nayebi mesia ye akufelaki nga elika mpe mabanzoma nga epai ya yawe mokonzi yo mokeli nanga kelanga na ntina asalela ye osenga ntango nyonso molimo santu kambanga na nzela ya esembo mbotama na ngai ya sika na botosima loba na ye ya bonzambe nakolanda nanga yesu mesia abongi nanga mobali ya libala nakolanda nani ye nakolanda nani ye nakolanda nani merci beaucoup nakolanda nani nakolanda kaka masia oui bandeko batali tokomoshite tokomona suka ya émission na biso ndeka na lobaki que les bonnes choses ne durent pas tant au minimum boyebi kaka ntango ndenge ezalaka ya télévision eza mwa mpasi me tokokoka yango avec l'aide du Seigneur tokomi na suka papa mbote na bato oyo bazolanda yo na bango bayebi yo ndenge osepelisi bango na nzembo parce que nzembo kano oyembi ndeko oyebika oyembi na yo oyembi ndeko oyembi mais exemple mosusu azwi consolation exemple mosusu mpe azwi guérison exemple mosusu azwi réponse na bamituna oyo atonaka wana ok mwa mbote na balandi mbote vraiment napesi mbote na bayo nyonso balinganga bana nzambe nyonso basanto na lola
losambo na bino nzambe ayoki yango mambo change déjà ntina komi na chaîne oyo eza na makasi na ngati balosambo bosalaka naonga nasalaka nzambe ayoki vraiment napesi bino mbote si boza ebele so na bando otanga bino bakombo bansusu baotanga mpe donc vraiment bino nyonso nalingaka bino mingi ntango ozala mpe oyo tokobanda otanga mpe mwa bakombo moko kaka mpona kokabolema to esengo bozala nango wana mais mpona lelo nano vraiment tosukana na poto respecte mwa ntango mosala vraiment mosala ezalaka malamu nzambe mpe alinga ordre. Vous en avez raison. Oui, merci beaucoup. Merci Balandi émission l'art et l'artiste est là. Je vois mon vieil Kinga Anaclé. Salut à toi. Et Napesi Mbote na Chaber Congo Bambote Bele. Et pourquoi pas Gen Nzambe aba parabole qui balobi Yonde Bangote Kakayo. En tout cas, nous avons pas toujours les bosses. Et pourquoi pas journaliste ITV. Là, je vois Bella Star, Fé Kabamba, je vois Cédric. Technicien, MG, Michiga, Binonio, Soto, Pedro, Kodi, Atika. Mon sélectionné est toujours Liboso. Merci, grand merci. Le Dieu tout-puissant, le créateur des cieux et de la terre, Ozo Pesanga, souffle des vies, Ozo Sape, Nganabuno, Tokutanaka, Toso, la caposorti cabine, Zate, mais tout ça, Nishu, Zate, Bassinellis, d'habitude qui est temps et conquis déjà. Merci, gros bisous à vous, gros bisous. Donc, comment créer la cause de la caca, paiement pour la cause, CPC Bino. Merci beaucoup, on se retrouve à la prochaine. Bye bye. soki moto asangi mbongo pongi esalaka malamu te akosuka seko turnike na mbeto pongi ya mpiaka ye ozoboya tatongo etana Pedro Kodia. Soki moto asangi mbongo pongi ezalaka malamu te akosuka seko turnike na mbeto pongi ya mpiaka azobanga tatongo etana Le petit Lorenzo lokola pe na bolingo pongi malamu eza important elongo na moto oyo lokola na bolingo na ngai eza yo Idrissa Madame Chaoufa Ndilela, Mère Boss. Si tout est vivre inévitablement sans fin, nous devons dire à la nôtre, la colorer avec nos couleurs d'amour et de l'espoir. Idrissa Kanamuraï, Papa Narifat Nakati Chalukoki, Commandant Shigelo Koki, Charlie Prince, Willy Kaime Frère, Karine Musumbi, la bouche autorisée de boss. Bomengo ya moto mosusu eza ko représenter bomengo na yo Waneza Lamo Idrissa Lukoki, Julie Aloma, Rachel Yelao, Simplice Kinzonti, le maître. C'est un homme important, un personnage influent par ma personnelle qui jouit de l'autorité d'une grande tranquillité. C'est Idrissa Kanamura Lukoki. Eza Idrissa Hiro Kanamuraï Nalilai. C'est un homme important, un personnage qui jouit de l'autorité d'une grande tranquillité. C'est Idrissa Kanamura Lukoki. Ricky Mandungu nakati ya lola mokati te kontaka te kasi kalite na bolingo nde zwaka esika vraiment Charoufa finalingi natikala mwasi malamu epai na yo mpona bakalite na yo eza important mpo nanga ntiru tambwe moranstone motema ya sandra mama na jésuite lili ntumba mama na melisa nasi Alvine, Tracy, Fatouma, Tino Mukubwa Junior Amour. Na histoire matière précieuse et l'okwezalaka important qualité kasi quantité te Blanque Oretezo, Esther Juge Yengo Les boulis tumbote Docteur Benjamin Onela Kombe Yobatati Mamia. C'est un homme important, un personnage influent par la
muzuri wahitaji dadari, njo tucheze, njo tupate raha ya wana mwili. Tunapokuwa wawili minasema na we sema, mbona waema napokotizama wana machine. Mupenzi wangu Angele Mpita et Aristote Kazende. Un personnage influent par la vie personnelle qui jouit de cette autorité. D'une grande tranquillité, c'est ça qu'on a Oncle Tchombe Yuba, ingénieur pétrolier. Hello Mundabi à Gloria Lango. Mon grand frère propre, Clovis Malongani et Maman Lola Lango. DMC, Marquis Passo, CG Gaspard, Tini Lopez, Junior Kabango, Y'a Laetitia Trico, René Diwa Navarro Lession. C'est un homme important et personnage, influent par la vie personnelle, qui jouit de cette autorité. D'une grande tranquillité, c'est ça qu'on a moral. Ingénieur, tu fais de Kafoulou. C'est un homme important et personnage, influent par la vie personnelle, qui jouit de cette autorité. D'une grande tranquillité, c'est ça qu'on a moral. La star, Bella Irène Lunama. Idrissa Tech TV, la meilleure télé d'Angola pour tout divertissement.